petit fali frappe encore balobi soki moto azosala makambo minene makambo moko akitoko bandeko na nga ifo toyaka toloba ifo toyaka mpenza tolobi ezalaka nde bongo soki moto azokende liboso tobetela ye mpe maboko soki moto azokende nsima toya kopesa ye consel ezalaka nde bongo paskeno moto azokende liboso biso tokomi kotonga ye tokomi kolinga don kodecourage ye koloba makambo moko boye porke to faire shite ye te na minite oyo bandeko na nga petifali nde likambo azokende azokende sik oyo biso bato mosusu soki tomoni ke moto azokendeka liboso makambo na ye nyonso azosala eokende ka a kitoko to sala nini bandeko na nga toyaka kobetela ye mabɔko bandeko na nga lelo toza na news ya kitoko mpona petit fali toza na makambo moko ya bien good news oyo tolobaka toujours et encore en anglais good news pour petit fali les fils de papou les fils yayemoko star na biso ya tongo fali poupa hein mobali ya nana kechope na système beaucoup ya kitoko salut salut cher bouchou salut cher abonné salut cher connaissance salut surtout les amis de étoile lune Inès tv j'espère que vous allez bien quant à moi je suis bel et bien super bien par la grâce de Dieu cher Bouchot, cher abonné et chers connaissances yalelo na memeli libino petit fali bande konanga ka ndinge na Loubaki, na introduction na biso good news pour na petit fali bande konanga na système moko ya avant toko takuna, kan ndenge tolobaka kan ndenge to ya surtout et encore ekozala bien na nuna ya ko sensibiliser batu Si c'est la toute première fois ya kota na chaîne abiso, biso, chaîne moko kitoko, chaîne ya li pas possible. Et pourquoi pas chaîne abana Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et que ça, l'abisso, au pensa tout le chaque jour. Tocos makasi. Bande Konanga comme d'habitude Nalobaka toujours et encore que non ce que zo zwa mpenza kiti na yo vanda tiamwa mai na yo pembeni tia mwa ju na yo pembeni tiamwa sucre na yo pembeni ka ndenge tokendaka na ngo donc ezodépendre ka na ir er ozolandaka biso soki omoni ke monike, eza tongo cmmeabitud lia na yo petitdjen soki omoni ke monike, eza baapresmidi lia na yo repas préfere na yo ma soki omoni ke monike, eza pokwa mwasu pe na yo na sisteme moko ya bien koto mosusu ozoliaka kote mosusu ka ndenge nalobaka ozomelaka kote mosusu sala pe partage na 5 10 15 20 personne surtout na whatsapp na yo e pourquoipas na facebook messenger cest ausi une faon surtout ya kosoutenir etoilun inestv na systeme moko ya kitoko mingi makasi good news mpona fali mpona peti fali dizo peti fali bandeko na nga balobi good news mpo na peti fali nini ezoleka makambo nini ya kitoko oyo penza etstv alingi apartage na bawario nyonso bandeko nanga soki oyebi ke oza wario moko ya tongo komaa na comantre oyei na te ya bie toyebari cmbien basuenaa sto toyeba ombien ya bawario bakotaka na chane na biso toza na osa koyeba bino bandeko nanga na steme yakitoko eh, bagolwa pe soki boza ka ndenge tokendaka

petifali fitring na ewing sima bandeko na nga titre na bango courageux ebele ya bato tomona baestre surtout na bayoutube eh, tomona estre bandeko na nga deja na estre bande olakisa ebele siko lelo oyo nzembo ekomi officiel na video bandeko na nga Et bimi déjà donc na minito so soki okoti kaka na ewing sima bande konanga okene kuno okuta nzembo ya petit fali et surtout bravo na bawa so Comme je l'ai toujours dit na congo na biso oui c'est vrai il y a des de personnes o oh, ka toujours et encore na tant na critiquer baninga mais il y a aussi d'autres personnes ceux so qui monique nom to so sala

2i 6h yapamba er sikoy soki tolali soki tolamuki ekokoma ti nive nini bandeko na ngai e. donc succes nde succes succes oyo tolobaka nde scce ya nzembo wana bandeko na nga ezokende kitoko wapi ezokende bien makasi epi bandeko na ba e e ngai na bacomantare mpe ilfot komona combie ya bato baaprecie ewinge nsima na etsurtout Et la plupart des gens bayei kofeliciter petifalie bafelicite peti fali, ba fali bandeko na nga na niveau moko kitoko nzembo wana bandeko na nga courageux eza nzembo moko eyei koteya biso soki totali le passe ya peti fali le petifali oyo mokili eyebaki te petifali oyo asoufra aleka na bamoma moko dificile kutu akotaki na bato o bandeko na ngai eh? sakofuta donc ya koyiba akotaki yakobatama parcee azalaki na mbongo te auta mbandaka pourke akota na kini bandeko na ngai lelo oyo petifali akomi star lelo oyo mokili ekomi kolobela nkombo ya petifali wana nyonso to esengaka nini couraje bandeko na ngai jour mosusuna koyela bino ya makambo a somo mwa parcour ya petifali bocomprendre place nini petifali peti auta nzembo mpenza eza parmi banzembo oo tolobaka mpenza si nzembo moko y koya koinspire ya ko ya ko bato yango comme dabitude bandeko na nga naya kopesa toujours toli na makambo abongo don la vie ata soki omona biloko ezosimba te kosedécourage te oki si, oza mwana eaa oi oza mwana yo travailler dur boste dur omonakeno 1 ju ce 1 mwa lumière moko boye ekoya kofungwama na ko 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 vie e ko na yo ka ndenge toyoi komona lelo ya petitfali nani moto a banda osatendre akeno 1 jo petitfali akokota poto mwa je merapele kutu na e, Fali, e nzembo na ye oyo esalaki keno bato ebele baya koyeba petitfali ezalaki nzembo ya anniversaire epuis e bitdy Bande konanga façon petit fali a yemba yango. donc il hein, y a moquerie, et il y a une moquerie petit fali. Ba vidéo na na a bazo vidéo qui Je m'excuse, la famille. Bazo seka petit fali ndengi. Abando yemba petite yemba petite yemba. Ba vidéo wane cirkila ki bato oyo oh bamimisaki mwa video wana ezalaki mpo ko na koya koumilie ye mai k na video wana bandeko nanga nde esali keno lelo mokili mobimba eya kolobela peti fai donc vi ekendaka bongo bandeko nanga avant to ntinerdtd nakolinga nanu napesa mwa bambote na mwa le e bambo menzabalobakaoeno e aid etlininstv asalaka mwa différence hein? donc na systeme moko ya bien kote na nga naloba toujours e encore keno ilfo kozala toujours reconnaissant envers bato oyo basaleli yo bolamu ata soki omoni bato wana lelo bachangeli oyo fase ata soki omoni ke balobi boyeboye mpo na yo mai oserapelaka ata na bolamu moke aka oyo bato wana basalelayo ekosunga mingi makasi alor surce la famile nakolinga napesa ba na mwa bambote na mw l perso bambote na nga na ye moko linda bukulu bukulu ya balinda depuis senegal balobi linda bukulu anniversre le2 j dnc eza ya koinda eh, biso awa tokoyoka te tala kaka yomerbos ama patron donc aniversare na yo nde likambo bandeko na ngai kote mosusu napesi bambote na mame judith dian mpo visa depuis ele part eh? balobi ye mpenza pariziene ya ntongo napesi yo bambote na systeme moko ya bian bambote na nga na ye moko noko ya bana tenton héritier yola depis pr napesi yo bambote talaka yo dnc na sstme moko ya bian bambote nanga, na nga na mme sidonia siala napesi yo bambote bambote na nga na ye moko noko ya bana r nzwato jr nzwato napesi yo bambote etalaka yo mobale ya pembe mobale ya mbongo eh, balobi sapolojie nde likambo ye soki alati alataka na ye donc na systeme moko ya kitoko bambote na nga bambo na mama viki mbonzo depuis senegal napesi oyo bambote na mama viki bisika nyonso olandaka etwalininestvi bambote na nga na mama tina depuis france bambote na nga na mama miriame bambote na nga na balandi nyonso ya etolinistv baoyo nyonso to basepelaka na baemissio na biso baoyo nyonso bazwaka mpenza ten na bango mpo na koyaka kolandaka biso entouka napesi bino bambote na nkombo surtot ya yesu na systeme moko ya kitoko bandeko na nga ka ndenge tobande oloba makambo yaetifa ecore je mexcuse lafamille ezalaka bongo e la ka ndenge tolobaka ezalaka bongo petifali aza na lipamboli na ye petifali ebele ya bato balingi ye epii eloo mosusu mpona petifali la famile aza mobali moko aza na ye pose pose mpenza ya makasi parce tomonaka bato mosusu soki akomi poto boye nde komona baémissio kilikili bomona mpenza keno azovanda esika moko te azaka likololikolo bato mosusu bazalaka bongo surtou si soki ke ayebi kenakendaki na, na komte ya ye moko papu bandeko na nga ebele encore ebele ya bato bazalaka na mwa agitatio moko ezangi motuna makolo meis avec petit falisne paleka aza na ye pose ya makasi aza mpenza oyo tolobaka na ye pose aza na ekalme ata soki ka ndenge toutaki kolanda mwa emissio na ye moko asalaki bandeko na nga bolandi mpenza kopresenter ko, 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 ko émissio ya peti fali donc bolobi keno entoukas aza pose aza mwana moko mpenza oyo nakoki koloba eh. aza na espri moko ya kitoko pa baespri ya baagitation nde tomona bato ebele oyo falipoupe apesi banani baia

oyo tobengaka na biso e kaka keno bareglema dorde intérieur ya papo soki papo alobi ye alandi na ye kaka soki papu alobi ye alandi kaka wana mpenza kitoko makasi yango bandeko na nga example aswivre exmple aswivre bandeko na nga soki lelo nzambe apamboli yo zala kimia bato mosusu bazalaka na agitatio moko ezangi motuna makolo te omona motu oy ekomika likololikolo akende kotoo mabe asala boye mabe akota awa mabe bato mosusu bazalaka bongo bino moko bauti kolanda petit fali donc aza na ye pose na kwa na ye osala makambo na ye donc pose makasi na bemission be y bazainvite ye ake mpenza faon azorepondre ocenture ke no moto aza awa moto aza ya kovanda donc ezalaka mwa bongo bandeko na nga ezalaka bongo agitation esungaka te eh? donc good news ka ndenge nalobaki na ebandeli bandeko na nga eza nzembo ya petifali na ye moko ewingo nsima nzembo na bango na titre ya courage ebimi dejà don video mobimba eza nzembo moko ya minute 36, 36 sd la famille tokende kuna na chane ya ewing nsi ewing nsima tokende kuna kosoutenir bango tokende kosabone tokende kolanda video wana to komwataka pe to enouraaka surtou bandeko na biso talakaka to nouraaka bango tosouteniraka bango esalaka kitoko mingi esalaka mpenza itoko mingi la famile soki bato batie effort na bango na makambo bao sala fami, la famie biso mpe tozala wana mpo na kokindaka kosoutenir surtout bango na ndenge moko ya bien mingi makasi sher buchu sher abone et sher connaissance tokomi na biso na suka mpenza ya partage na biso ka ndenge ezalaka oyo mpenza suka ka ndenge tolobaka na biso chaque jour Su suka na suka

Donc, so, makassi. chère famille, chers abonnés et chers connaissances, permettez-moi surtout de vous dire bye bye, bye bye et à la prochaine.